Bonjour, bonjour, je me présente au nom de Daniel. Naza awa na mboka ya Angola. Video bozali komona tozwi yango na Espagne. Ngonga bo bauti kolakisa bino ezali ngonga oyo église catholique babetaka mpona kolakisa ke événement oyo bozali komona esalemi na Espagne. Eloko bozali komona wana eza neti ibu neti nini, mais biso totrouve yango botala bien, ezali mpena mutu diable ye moko aye awa na mokili en personne mpo na komeka biso. Botala monde atelemi na makolo na maboko, ye wana azomata, azomata, amati likolo ya croix oyo catholique batiaka likolo, amati likolo nango yango wana. Botala événement ezali kosala, ezali kolekama, botala bino moko, botala, botala eloko ezali koleka awa. Bien aimé, mokili eza ya kobeba. Bota ntango atelemi, eloko croix wana ekwei, eye kolakisa makambo ebele. Croix wana ya église catholique elakisi makambo ebele pena, elakisi makambo ebele oyo batiaka likolo wana. Croix ezali kote Yesu babakaka Yesu na ekulusu. Croix wana elakisi makambo ebele oyo ye aye komeka kokweyisa yango. Ozala azobandela yango, bomona bien, nobanda mpona bomona bien eloko elekami wana. Botala, botala, botala tension na bino mpena awa, botala tension na bino awa. Botala ntango atelemi, botala, botala, botala. Ay, no, vámonos, vámonos. Botala, botala, veja muito bem, ntango atelemi, eloko wana ekwei. Bien aimé, mokili eza ya kobeba. Diable aye amekaki biso na bafaçon nyonso, akoki biso te. Sikoyo aye moko en personne, aye na Espagne, aye komeka biso moko en personne. Bien aimé, totelema na baprière. Mokili oyo ezali na kobeba na maladie oyo ya coronavirus, eye susu kobebisa lisusu bien mpona koloba ke mokili, mpona koloba kolakisa ke mokili na biso ekomi na suka. Yesu ye moko alobaki na Apocalypse, bokomona maladie, bacrise ekokota, baeglise ekokangama, mpe yango wana mokolo ya suka yango, yango wana.